abonnez-vous massivement sur notre site YouTube Megrabel KTV. Megrabel KTV. Megrabel KTV. Si tu es là, c'est mon corps. Ya mama na biso ba devongo mwana suka Megrabel KTV. Megrabel KTV. Té différence ezali po biso ba mama na biso na batata na biso ba nata la biso kana miso tango atalinga na miso na zeba ke mama likambwana aboyi Ate ke mama ou zaka pe jen nou kola ba jen na lelo Ibi se biso, kel e la diferanse? Diferanse ni oko sala, kom lèk ti analize ni oko sala Lou kola ba jen fi ou akala na lelo Diferanse ni Me orge bongo ezali malamu mingite Polite ya elibose e wuta kapaba mikolo Yangonde lite ya wanande e ko sala ke yonde Ome kako Ko zwa mwa nini Andre pay, Antoine ya pay Lobi lobi, yowana, okane okuta na mabete, okuta ni mabete. Ba proposa ko ba bala yo. Donc parce que lelo ba jeune fille lelo amona ngolo kote, donc est-ce que ma exceptionnellement ko bangeza laka yango wana pour vitesse wana. Ezo bongisa pe, ezo bebisa. Na muto azali nani na conscience ya malamu. Mote na bino balandi ya émission ozali nouveau numéro de l'émission Lisolo na Bakuluto. Ah, ezé émission moko kitoko makasi na bike boko se parlo makasi. Émission moko ko sa bino bien ba onyoso bazaka toujours fidèle na chaîne kaka moko Megrabel KTV. En tout cas, bozala toujours branché, bozala toujours fidèle na émission na bino oyo, surtout na chaîne na bino oyo. En tout cas, na ye awa, awa tozali na kimbanseke tozo ko salama pa ba patrouille na biso. Donc to ye ko rendre visite et pas moko ya mama na biso mama José. Bon. Ouais, donc to ye awa et pas mama José. Habite. Coco coco. Oui. Ah, Maman José. Gaye. Bonjour Maman José. Bonjour. En tout cas, cher internaute, tu es pas Maman José, tu es courant de vos visites, car on est au bac qui faut te mettre à solo, naba, n'émission solo solo naba kulutu. Je crois que tu convaincs de Maman José. Yo nous to oyambabiso est ce qui s'est ouvanda yo kaka. Té, na sepeli ko yambabino penza na sepeli. Tu convaincs. Tu que tu vanda. Ouais, merci beaucoup maman. Ok. Ma chère internaute, nebi ke vous êtes belé, numéro na bino wana ko savana ko luka ngoyo, li solo na ba kolutu. Pourquoi li solo na ba kolutu? Parce que balobi mona muke oya matili kolo ya nzete. Amona ka musika te lokola ba ba kolo ba vandi na se. C'est-à-dire malgré connaissance na biso biso ba jeune tozana ngo, mais ya ba kolutu. Il sera toujours très important. Balobi, monoko ya mokolo elombaka solo kasi elobaka makambo ya malunga pe makambo oyo ebikisaka. Eloto eko kuta na mama José, boko yoka nini mama José tokosola na awa, eza un peu moins mystère mais boko découvrir si je na biso ya lelo. Si je na biso lelo na kokipe ko annoncer ngo ezali, quelle est la différence? Différence ni ezali lokola ba jeune fille ba mama bazaki ba jeune fille akala na lilo quelle est la différence donc mama José ko expliquer biso différence nini oyo oyo ko ko sala pendant bande ko kola na ba jeune fille lilo mais na kati wana pe to ko to ta mwa ba ba chuki mwa ba question mosusu wana bino moko bola na pa mama José. Mama José bonjour encore une fois bonjour papa mama José to e lilo to e
ko salo surprise ko ya ko tala yo ah on a kati ya yandako donc li sola ba kulutu mama José ba ba internet ni osu bazuli ba kwa kolanda yo ko ke ko se présenter ba yo ki e mama José comment on ani vous allez bota tout ba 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 ki mama José tala caméra o expliquer ba ngai kombo na ngai mama José na vande na kimbanseke na kachi biela nazali mama ya bana 9 na bota na age ya 16 ans ezali teke na zwaka se mende babalaka ngai ndina yiko bota bana na ngai 9 na bota 11 mi bale bakufa nde batikali 9 Mama José, en tout cas, tu sais plus comment on a eu. Tu m'as dit, Mama José, ça donne une lingue. Donc, tant que Mama José a la carte sans manger, tu as la carte. Donc, moi, ça commentait à Mingue Zakite. Mama José, tu as la jeune fille, le loza mama, tu bien maman, mais pour avoir la maman, tu as la jeune fille, le liquide à bolingue. Mais. Lelo jeunesse à Lelo, je ne crois pas que c'est la même jeunesse ou époque, n'a bien une époque à Lelo. Maman José, les sons sont n'a pas coulé tout, Lelo tenu tout le bas. En tant que yo, maman, en tant que maman, vous avez jeune, nous, bah jeune à Lelo. Et puis, ça, biso, quelle est la différence? Différence ni au Kosala, comme l'erti analyse ni au Kosala, le coup là, bah jeune fille ou à Kalana Lelo. Différence ni au Kosala Lelo. Ni n'y a pas changé à Sika, to changé, mais à tous les athées. Changement est allé. Pour na tango na biso tango to banda ko kola. Na tango na bino est allé différent mingi. Est allé différent mingi. Différence penza est allé. Yef se souma ba différence pour toi yebana nous parce que biso peto za to za moi ignorance wana parce que biso to za ki lelo trop Ki na ki lobby le ka ki wana biso bena ba jeune le lot za na ngote tongote ba mama quelle est la différence on a perception nan moi quelque différence oyo izalaka na lelo izate donc o izalaka na o izate na o izalaka te comme lelo mais ko expliquer biso na ta ke mama différence ezo ko mona na bino ba fille na bino ba lingi bongai mingi ba fille na bino bon côté ko lat et la télé ezanango mais pas du tout mais bongai eliki bango mingi balingi koyeba mingi balingi komona mingi et puis etambule na bino penza za penza malamu mingi te par rapport na biso pour biso tozala ki penza donc tozaki penza soumise envers ba parents ezala para ya balabala ezala ya ndako mais pour na bino na ndenge na bino tel que boyebi mingi bokomo komona biso donc tu commences bien au pamba devant bino mais or que bongo ezali malam mingite polité ya libosé e uta kapaba mikolo yango ne lité ya wande e ko sala ke yonde o meka ko zwa mwani ya bien mais bino bolingi mate ya te boko sala ka makambo ndenge bolingeli marke tu bolo baka ya bino petango ya kala bozala ka ndenge ni te différence ezali po biso ba mama na biso na batata na biso banata la biso kana miso tango atalinga na miso na zeba ke mama likambwana aboyi et puis na eloko etali ke kolinga soki na lingi mutu moko na kovanda kana mutu moko wana na kovanda kana mutu moko me bino bokomi André Pai Antoine Pai lobi yo wana okane okuta na mabete okuta ni mabe opesi pasi pa moboti me biso na tango wana na yebite ezala nango po bokomo ko baka bongo bino moko me difference ezali entre bino na biso ezali penza ya makasi mais mama José to yeba pe na to kine to na pe sko iloni sali pena ke difference ne kota parce que mining na pamba te nini tout comme nina ngo oyo et sali que et ça la différence wana et za nini et biso ba cause et za nini vraiment bon tout comme ke ngai ba cause ngana mona ka donc na ko loba ke peut-être ça nani conjoncture na bino po biso tango na tango ya mubutu tango ka savubu na tango na bino oyo za différent za différent po tozo mona makambo bele oyo to mona kite ngai mbongo oyo babengi dollar na yebaka yango te donc il se d'amérique bien peu bon na bozaka na bino flou la flou tango nga na kolaka na yebaka mbongo dollar te
na yebaka yango te na yeko yeba yango tango ngana komi mama mbuba na boti ndi na yeko yeba dolar mishiku bini na tango na bino oyo bebe abota misika ayebi dolar ayebi nyonso osomo ke difference e bandi deja bino pe batanga bino ba telefone zakate telefone toko zulango wapi bino moko bo mona eto beta mali solo mkie li solo na bakulutu to yokana nu un peu nini to solo na bakulutu donc vous êtes toujours branché na katia émission na biso awa ma José na tuna pe na motuna songi bon na to tonga pe mkie ko tonga za ramwa bien hein moi tongi mon pe comment on peut netti moi et comment on est moi option mon peut to za non parce que mon to tonga ka Maman José, tant que vous avez été hein, première fois, hein, tant que vous avez proposé un balayou. Donc, parce que le lobe, je ne fais pas le lobe, mon amour, le côté. Donc, est-ce que. Exceptionnellement, Kobang est à la ca. Bon, le commun, on n'a pas de bon, l'eau va bien, bon, lingo, pas de bien, ils arrêtent, bon, le cousu, la monde, n'a pas de bien, et ce loto, ils arrêtent, l'eau, moko, oui, je ne sais pas. Bisou, Nathan, ou Yakala, ce que mon bali a lingi, moi, si. Tango a lingi, ye. Yo, moi, si, aux ana droit, yako, kende, yo, moko, nanda, quoi, yam, bali, te. Et la famille tout peut être partout. Et ça là qui peut na éducation ya mutu na mutu na ndako na bango soko za bien éduqué donc soko lingo ki nokota la fiancé na yofo mais maman a lek moko boy waza mayele ndebo ko kende kuna bosali misala bosse ba kosi lek wana ba bombo ba nini yé pas d'année complice soko za ne complice li kambote mais ndeba parents ndeba ko permettre te ke ko kende yo moko boko kende na lek. OK. Maman José, bon, le téléphone est arrêté, WhatsApp est arrêté, Facebook est arrêté. Est-ce que vous avez des difficultés à écouter vraiment? Ils arrêtent moi pas si. Bisotangwana, ezalaki téléphone est arrêté, ni n'est arrêté. Ceux qui prennent exemple, vous avez ville Moko, bon, hier à cause là tout, il y a continué à monter à Kobenga yo. Mais on est dans le risque, va combattre. Il peut faire ça la maille. Faire ça la maille. Tant que je tiens dans mon tout ce qui est cher, il n'y a pas de bâtiment. Il faut battre ma casse. Tant que je tiens dans mon tout, il n'y a pas de bâtiment. Il faut battre ma casse. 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 Il faut battre ma pour ceux qui ont mon bino, ils ont ma bé. Mais ils ont mon bino, c'est un peu de dollars, ils ont mon bongo, mais les lieux comme mbongo, bolingo mbongo. Est-ce que vraiment, ils ont besoin de bino, ils ont besoin de déranger, ils ont besoin de kala, souki n'a pas bébé, ils ont besoin de boye, body, tout comme ça. Ils ont la rato, ils ont la kibo, les loka rato, ils ont la kalapé, ils ont la kapé. Il faut mon bali, pendant que c'est le bino, tout en a n'a pas besoin de faire les alliés. Wana ezalaka penza ezalaka penza penza te hein mobali akosala likambo na ye na volonté na ye hein yote yo senga te te lobaki azamu tumoko abimina na ndenge na ye mepo penza moto abanda kufungula ke ngande na zabwe na lokola ngande na zabwe na tungisa mobali te ke wo ngande lipapo soke zange o plante soke zange o te hein soko osepeli onde osombi osepeli na yote kasi uvandi na yote. Ah, cher internet, bana mai. Binomo bomona. Donc biso to rater na matanga ba ya ya ba mère kala don ne penda banga ba bolingo penda ndeza la ka solo melelo. Bon, tu ebite elle ne ebite elle su ba vite sa ba wifi ya ngo na ba 4G plus ya ngo ya ngo ne komo sala ba jeune fille ba ne kona biso lelo boy, je ne sais pas. Maman José. Oba Hollanda yo vraiment ba jeune fille lelo yo lobi ki bongai mais ki ke passe tout ali peta ba conjoncti peto tin ba jeune fille na lolenge bongo éducation et bisa bisona no makambuni se beba ka ya a partir pe ya ndenge tambuli ya ya mboka hein po biso na tango wana tango nga na kola ki na yebaka yango bien tango mama botinga na komi mo mayele. Ba mama nyonso meme ngande na zabwe na isoki na kote na ndako na ngana ko lakisho mo banzungu na zana ngoya mikie mikie
ba mama nyonso bazalaka ndenge ni ntango mwana ne akoli akomi déjà na âge 5 ans akopesa mwana ne nzungu ya mukie abanda ko yekola ko lamba liyoto donc azuye ko sa déjà mwana ne misala mine lelo esala makasuti osuma na différent déjà na yebite soki mama nini yango ba yo ba jeune fille ba zobota sika mama nini yango asomba pe mwana nzungu ya mukie to mwana jete fufu mukie pote mwana abanda ko lambela eza rare mibiso tango wana ezalaka nasko mama etango azoye kolango ali yango namuna ka doko doko namuna ka solo po biso beto nokola te bi biso beto osa na tonola mapeni na biloko ya manzanza meto ali yango namuna ka solo tia doko doko ya doko doko ati yo hebi o bese yola doge to banda ko lamba na manzanza soki na nokokisi 50 wande to kuliango na doko doko awa metango te ko kokisa 5 doki na kozwa biloko na ndako mama azotala 5 ans 5 ans mama azotala na zimwa nzungu na ngana tie wana na tie mama ko yebisanga tia boy zongi sa boy tia boy zongi sa boy na zo sala mina moya lelo makambo na nana na mona ngote na mona ngo sute ah tonga tango na boti bananga mwa banzunga mikeza ko nanje ta fofa mukeza ko na donc ba ngutu babi olamba bien ba yibi ko lamba soki muta bose ni ko lamba lo bandenge na ye le bandenge na ye donc ngape funa ya pena ko la lamba parce que ngape mwa ko lamba mwa mobulu makokoso eh talaka ga donc papa di minzeli donc talaka ngape funa ko la ko lamba mama Suzy Scott donc ngape fo na ko la ko lamba GM service biske bozali mais na bi ke David ngina ma o sika nga forma sa na bi olamba te mais mikolo na oye ko la donc pa mama José mikolo yo na ko yeba pena ko lamba vraiment. Donc, on a bien annoncé que on a sima caméra, nadomona, on a sima ma solo, donc talaga kana, Megrabel KTV, donc chaîne Oyezo Sala, part na nenga moko ya ko, yali se quitter, donc on a potu partout, ils a tombé, donc ils vont toujours brancher ce côté na chaîne Oyo, na yé moko Steven, Dinze Biska Zali, donc talaga yo, donc mama. José, conseil, nous copier ça là-bas. Bah j'ai une fille à l'élo, hein? Bah j'ai une fille à l'élo. Avec maman, avec l'expérience que vous avez, avec pour Omoni Mingi, vous comprenez? Omoni Mingi, vous comprenez? Moi, arrêter ta coco ça bas, n'est pas une mince affaire, hein? Donc, c'est qui facilite. Conseil, nous copier la caméra. Oui, puis ça non, bah j'ai une fille à l'élo. Bon, là il le banana, na le banana, et ça boy. Malgré tout conjoncture na bino mais bon me kana no ko landa matambe ya muke muke o biso ba mama bin to koli nango po ba vitesse wana o bozo kende nango ezo me mabatu na makambo ebele ya mabe bolingi kaka mbongo bolingi kolukate bolingi kisopeka yango ndezo bebi sabino olingi kaka eloko nyonso okomona yo fala ozala nango ezo kote sabato na mabunga ebele boye kola pe komilukela hein tango zo komilukela yo moko pe ozo luki obite ke tango zo ye kola koluka yo moko pe ezaka pe sengo oluki yo moko osali likambo pe bato basepeli nango me bino bokomi kaka koluka kutu oyebite oko lala oko lamuka 10 heures yo mwana mwasi olamuki 10 heures titi oko ya kosokola 17 heures yo wana obimoke yo ke yiwapi oke yiwapi mako hein lobi lobi mfulani akolinga yo oke ipa mfulani makambwana omemi yango bakofinga nani biso baboti me orke na lobaki me yo oyo kakite ezali soni mingi na biso baboti et comme elle mususu kutuna ko banga oyoki mwana batune libala mususu banga est-ce que mwana akokoka to akokoka te donc malgré tout to boyi ki lelo na binte za malamu mingi to boloba ki biso ba yuma binu ba mbendre boye boye problème ezate me kasi bo mekana no komekula ya muke muke ata nyonso te me ata muke muke mwana mwasi esengile za kape komple esengile za kape komple pourtant pozo ke na libala tango za komple mobali no pe akusepela nayo
mais tant que ça complète, quel que soit qui toque na yo, quel que soit ma yele na yo, yo kabino ba ceux qui ba intellectuel, mais keba, ma fuite que ça nini, que kokota. Merci maman José, nebi ke boyoki a obi ke se pina ba conseil yo ekoti bino te vraiment bo ma be makasi bo pina ma kasi pina boyi ma be boyi ma be ba ya ya ba jeune fille lelo bo me ma biso kolo makasi world donc boyoki conseil maman José donc maman José albi bota bota na se donc vie ça n'ont précédé vie ça n'ont bangouté dans les lots ça ne sert à rien osana José Cotoyo kunosana Madrid kunosana El Paris kunosana Chelsea kuna aya ya ota bango wapi kaka ka yo moko wana ka mimi mto gérer bango boyo qui concerne ma José balobi mwana mayele aza oyo kakaba kulutu atukanga na bino na sepeli mingi parce que vous avez toujours branché ce côté na quatrième émission oyo donc okay. Na yebi que bon vous avez jamais dessus vous avez toujours branché nebite ma José oza na mbote natikali donc nebite oza na mbote bato ko pesa mbote et ça m'a bien moi libanga to libanga ne pas libanga o ba holanda yo vraiment na pesi mbote mingi pa balandi ya emisio oyo na choli mutute soki bomoni ya mabe o nga na lobi bolimbi singai mende na lobi oyo aza na mato ya koyoka ayoka aza na posa ko salango asala oyo aza na posa te avandi na ye mengai na pesi bino mbote na bolingo ya nzambe libanga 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 majeje. Ah, yo, ba ki lelo pe ko makate. Pona yebi yango bien. Ba misusu ba ko sepela, ba misusu ba ko finga. Ba misusu ba ko loba n'importe quoi, problème exacte. Po mutu na mutazana ndenge na zo comprendre, mais pona nga onga na zipo na ko yebisa bino nde yango wana. Po vitesse wana. Ezo bongisa pe, ezo bebisa. Na mutu azali na ni na conscience ya malamu. A mekana noko mekola maloba o nga na lobi e ko sala e bien e ko sala e bien bon mona mukilite bon mona te ko ba mbongo nga i kabelo ya $100 nga i verni nge mete zo ka mwa bino na verni ya pamba manzaka ya pamba ba pesa $20 biso ko to na tango na to kola ki ba kompani kidi kidi avane ko mona na ke ko saka na mama zo landanga pona lia mama betinga fimbo pona ni zo liate na siko ko to komi ko to soki mwana boy ne ko lianga moko na rapidity ango me bozo linga ba manzaka ya pamba na $20 na mbongo nini bo tinda mibali na bino basimba bakisi soki pe asimbi kisi muta libosa pesa nde yo ako pesa yo oyebite alors bozala na conscience na bino foezala esala malam donc ce qui ozui mobali ezala chéri ezala mobali ya ndako fubozala na nini moko ya bien bilula lula botika botika bakabelo $100 tango yozo senga mutu kabelo $100 na poche na atikali na combien tango zolo ba manzaka ya $20 na poche na atikali na combien yo kolia nini bana bakotanga ndenge nini mobali na sala makamba famina na yete yo po sala makamba famina na yote bozala mayele mukile ko sabinote mukile zana e bandilite zana sukate nzambe mutayebi epai nini tozoko kende bokende malembe vitesse te bobengi biso bayuma probleme zate me na bino bayanke na biso bayuma toyebi te bengi bozala na kimia jeunesse na bino nzambe atambo sabino yango kaka nzipo na koyebi sabino. Merci beaucoup, chers internautes. Merci beaucoup. Moi, je te côté, mon ami, je suis comme presque dans Souka. En tout cas, ma José, merci, Oyambi, Bisso, Malamo. Tu es Tongo, Maïgué, tu me dis, Tite. Ti, faut citer, merci, Matoya, tu me la ti. En tout cas, ça, on a bien cette émission. Oh, maman, Abisso, en tout cas, maman, Yabane Bele. Oh, tant on y a, so, so, oye, ou Luki, maman José. En tout cas, maman, moko, donc, partout, bah, yébi, que, ata, maman, pene, Yabane Bele. Oh, ndako, yo, yamagaba, nanenge, nanenge, maman, oyo, a conservé, moko, Bolandi. Je crois que, moutou,
azui par naie. En tout cas, maman José, merci beaucoup, vraiment, merci. Malasima toi, cool, c'est toi bétali solo, naba cool tout. Parce que ma sujet est belé, toi le bela. Malasima toi, ya surtout le cas sujet, moi quoi bien. En tout cas, merci nous au sosoli, ben nous l'aimons ça basi. Reste ma biso touché biso, te merci beaucoup. À la prochaine numéro, maman. Merci beaucoup, maman. En tout cas, mon cher internaute, merci parce que tu comme souka, il y a émission à Bissot, Ngayo, il y a Binondeko, Germain Dibandi, le roi Salomon, garçon paradoxal, vous êtes toujours branché, vous êtes toujours coaché, Nakatia chaîne Oyo, méga belle KTV, donc chaîne Kamoko Oyo, et Zakawana pour nous informer, Bino, donc Talarabe, M. Kitoko Boeli, Solona Bakulutu, vous êtes toujours coaché, vous êtes jamais dessus. Merci Nayo Ndeko Edi Minzele. Donc il bande mon kitoko sali. En tout cas, félicitations, courage toujours. Toza toujours wana derrière Bino pour nous soutenir bah œuvre surtout Oyo Bozoko sala madame Oyo. Merci na maman Suzy Scott Bisiko Zali, mère Tarayo, maman Banebele. Donc ils sala toujours wana, toza wana toujours pour nous sala makam Oyo ko apporter un plus. En tout cas, merci na GM service Bisika Bozali, na bosanité vena Antonio Mananga, long réseau. Motema maman mamie papa na Cléa Pemba. En tout cas, merci beaucoup. Vous êtes toujours branché. Maman Mimi Kosi, donc Bisiko Zali, na Pesio Bambo Tebele, Talarabi, Nobo Oumela, Masalanga Dielevel Bouteille, Joseph Mimbale. En tout cas, vous êtes toujours branché ce côté. Nabosani Pete, Papa Langaï, Oyo, Papa Nyos, Obazali de Rianga, Obazo Souterni, Ngaï, Maman Nyos, Obazali toujours, Wana, Naba Conseil d'Abino, Nana Bino, Tomonani. Abonnez-vous massivement sur notre site YouTube Megrabel KTV. Megrabel KTV. Megrabel KTV. Si déjà c'est mon corps. Oh. Ya mama na biso ba devongo. Moi na souka. Megrabel KTV. Megrabel.